Mbote libota uta ingomba Kinshasa na République démocratique du Congo. Kombo na ngai Joseph Matampila. Engai Rebecca Gitango. Tozali na esengo ya kobanda saison 3 ya Good News Network. Good News Network oyo ebani mingi na kombo ya GNN ezali lolenge ya bopandi sango na ba Église chrétienne internationale na nzela ya internet. Ezali esika oyo tolakisaka bino makamu si ya Nzambe na nzela ya Molimo Mosanto okati ya famille mondiale ya ba Ecclesia na biso. Lelo tokobanda na basango ya kokamwa ya conférence ya ba dirigeants ya ba Ecclesia na biso to GLC. Oyo elekaki na sanza ya août ya mobu 2022. Oyo esalemaki na Los Angeles. Na sima tokoyebisa bino mwa ba permutation ya bakambi. Pe tokokabola na bino liyebisi moko ya tina ya Soldat Press International. Tokolanda pe section na biso oyo tobengi mokolo moko na bomoi ya Katia oyo azali disciple na Ecclesia ya Varsovie na mboka Pologne. Pe tokosukisa na basango ya molongo. Tokobanda na basango ya conférence mondiale ya mobu 2022 oyo tokobosa na kate na bakambi ya ba Ecclesia to na mokuse GLC 2022 oyo ezalaki na thème ya One in the Spirit to na Lingala tozali moko na molimo. Conférence wana ebandaki bongo mokolo ya mercredi 4 août na retraite ya bakambi ya ba secteur mondiaux epai wapi bakambi na biso ya nguya ya ba 11 secteur mondiaux basanganaki na molimo moko. Bango nde bakambaka ba Ecclesia na biso ya mokili mobimba. Bokutani wana oyo tokobosa na kate elandisamaki na mokolo ya vendredi na pokwa na réunion ya bakambi ya oyo tobengi Crown of Thorns Council tope na Lingala lisanga ya bakambi ya ekoti ya Nzube. Kaka na poso wana programme INIT esalemaki yango ete GLC ebanda. Programme yango ekambamaka na bakambi ya secteur géographique ya Azud ya Sud-Est Riki pe Colin Chalinor kasi na mobu oyo ekambamaki na couple ya Nguya Nick pe Jess Clay. INIT ezali programme ya kitoko pona formation ya ba adolescents ya Nguya na kati ya ministère na bango. Esengeli koyeba ete programme oyo ebimisa bakambi ebele na kati ya ba Ecclesia na biso ya lelo. Kaka na poso wana na mokolo ya dimanche 7 août ba adolescents wana ya Nguya basalaki pe kuit ya INIT bakambi ya Crown of Thorns Council pe basanganaki na bango. Na sima ya mayanga ni wana na mpokwa ya mokolo wana deuxième conférence internationale annuelle ya ba dirigeant ya ba étudiant na kombo ya ICLS ebandaki na thème Company of Prophets tope na Lingala Compagnie ya ba prophètes. Na mbula eleki lokola la ezalaki na ministère ya ba étudiant ya makasi na mboka Miami Marcel Petia Turner bakambaki ICLS. Na mbula oyo docteur Jason pe Sarah Dimitri de bakambaki ICLS. Bazwaki thème wana na bulanzi buku ya sika ya sopi oyo ndeko Jason akomaki na kombo ya Company of Prophet et Church Builders Field Manuel. Mayanga ni oyo ya kolendisa kondima etalisaki mingi bango lolenge nini kozala bakambi ya mayele na ministère ya ba étudiant na mokili mobimba na oyo etali mosala ya Yesu. 1200 étudiants oyo tobengi ba prophète ya temps moderne basanganaki na milulu mina. Ba dirigeant ya ba étudiant batondisamaki na kondima ete maye bayekolaki ekosalisa bango na ndenge ya kotambwisa ba ministère na bango. ICLS esalemaki kobanda mokolo ya dimanche na pokwa kino mokolo ya mardi na ntongo. Mercredi na pokwa ezalaki gala ya ba diplome ya ICCM esika bandeko mitano bazwaki diplome ya doctorat ya 2022. Batalisaki lolenge ezalaki PTT pona kozwa ba diplome na bango ya doctorat. Mokolo ya jeudi conférence ya GLC ebandaki na Nguya nyonso. Na kati ya mikolo wana mine ya conférence, ba disciple ebele ezala ya Moscou to ya Mexico, koleka na Mani ti na Chine, baswaki formation oyo etondaki na Nguya ya Molimo Mosantu na mayematali kokamba Lingomba. Lokola bokono ya corona esalaki ete pendant 4 ans, ba disciple batikalaka lisusu kosangana te,
Na GLC à 2022, centre ya congrès Anaheim, oyo ezali centre ya munene koleka ba centre nyonso ya ouest ya États-Unis et pa yuapi conférence et salamaki et ninganaki na po na communion fraternelle pe kuit ya kafu kafu oyo salamaki kuna. Wow. Pe to monaki mbuma pambate ba atelier ezalaki organisé na kati ya ba ministère ya ba célibataire, ba marié, ba étudiant pe ba adolescent. Pour na ko sunga bango na lolenge ya ko tambwisa bon moyi na bango. Pe na suka ya poso wana, Lola etondisa maki na esengo. Na komona 15 dirigeants ko koma ba évangéliste pe ba conseillère des femmes. Waouh. Ezala ki bongo, Olai pe Régine Oredo la ya San Francisco, Rezo David Tanze ya Moscou na Russie, James Cook ya Hong Kong na Chine, Sandra Smith ya Varsovie na Pologne, Victor pe Marlene Montano ya Louisville na Kentucky, RG pe Guldana McKay ya Chicago na Illinois, Paul pe Rebecca Boussari ya Londres na Angleterre, pe Ricardo na Janelle Jones, pe Lisusu Ashton na Kara X, Bango nyonso ya Los Angeles. Lokola momesano, butu oyo toti kakapo na kopesa lokumu na Mercy Worldwide, ezalaki kitoko makasi. Mercy Worldwide oyo elingi koloba kosala makasi pona kosunga babola pe bilenge na français maximiser les efforts pour les secours, le soin et la jeunesse. Butu ya Mercy esilaki na nuit de talent et pa yuapi ba disciple balakisa ki ba talent na bango na nzela ya loyembo ya rap pe ya mabina kitoko. Mokolo ya samedi na pokwa, ezalaki bongo banquier ya royaume. Epa iwapi toliaki elongo pe lisusu toliaki bilei ya molimo, tangu Dr. John Kozey abandaki mateya na titre na makasi te to na nguya te kasi na molimo na ngai. Na sima, kaka na butu wana, ba primi bale ya sika ya lokumu epesamaki. Le prix de l'ordre de Mardoché po na bande komi bali, pe prix de l'ordre de Esther Awards pour na bande ko basi. Oyo eko banda ko pesa mabambula nyonso na ba disciple oyo ba monisa ki makasi pe courage na se ya moto na makambo oyo eleki pasi. Yango epesa maki na bakambi ya Ecclesia ya Orlando, Chris P. Sonia Klupek, epa ya ba missionnaire ya 70 ans, Fred P. Virginia Speckman, pe na Dr. Elena Makin. Apri epesa maki na Victor Maslianikov, na kombo ya evangeliste ya Ecclesia ya Lviv, Bogdan Makeda, pe na bana basi ya kitoko ya papa Miki Ngungu, oyo azali mokambi ya Ecclesia ya Lingomba ya Kinshasa, na kombo na ye. Na sima, bandeko yango mibale bazwa ki pri Mova Globe ya kitoko penza. Na mokolo ya dimanche, na bato pene ya 4000 oyo bazalaki wana, tomonaki molulu ya mobandi ya 10e Collège International ya ba ministère chrétien ya Los Angeles, e bandaki na mobembo ya ndeko ya ba étudiant 135 oyo bazwa ki ba diplôme ya licence, 11 bazwa ki ba diplôme ya master, pe 5 oyo bazwa ki diplôme ya doctorat, elingi koloba, Dr. Ricky Chalinor, Dr. Jason Dimitri, Dr. Blaise Femba, Dr. Mike Patterson, pe Dr. Joseph Willis. Nasima ya bope si ba diplôme wana, pona kope sa tango pe makasi mingi na esika ya mission, na moment historique, bakambi ya mouvement pe ba fondateur ya ICCM, Dr. Kip na Elena Makin, ba pesa ki bokondi ya ICCM Global na ba Dr. Tim pe Lian Kernan. Sima ya ngonga na culte, Tim Kernan akabola ki ngonga ya repas du Seigneur pe Jason Dimitri alakisa ki nguya ya ekulusu ntango ba kabola ki bosengi ya bolimbisi pe boyokani na bango na bato banso. Na sima Dr. Joe P. Kerry Willis bakabola ki na tina ya kopesa oyo etuta ki mitema mpenza. Message ya theme ya conference One in the Spirit oyo elakisi moko na molimo. Ete ya maki na mayele nyonso epa ya mokambi ya secteur mondial ya Amérique Latine Dr. Raoul Moreno. Epa iwapi atalisa ki biso banso kosala eloko moko na nzela ya eloko moko te. Pe ya solo, conférence yango esukaki na ebele ya bikamwi. Ya liboso ezalaki na ba restauration mibale ya Mikaela Foley oyo atutisamaki mingi na bosembo ya mamo na ye epai ya Yesu tango akufaki na ebandeli ya ane
yango nde etindaki Mikaela ami pesa lisusu po na kozala ye moko disciple ya Sembo. Na sima, Agi Off, évangéliste ya kala mpe missionnaire ya ICOC na Afrika, azalaki restauré na nzela ya bokasi ya Blaise Femba pe Matt Sullivan. Na sima, tomonaki ba baptême 13 ya kokamwa. Wow. Pe po na kosuki sa conférence wana, ba équipe missionnaire motoba topé 6 ya opération Eagle etinda maki Oklahoma City na Oklahoma, Louisville na Kentucky, Kansas City na Kansas, Iowa City na Iowa, Baton Rouge na Louisiane pe Auburn na Alabama. Pe na yango tokomi sikawa na bituka 37 na kati ya bituka 50 ya États-Unis. Soki nzambe alingi titokoma na sanza ya août 2024. Mouvement sold out et kozala na bituka nyonso 50 ya États-Unis. Amen. Po pantani ya royaume na mobu oyo eleki mai nyonso oyo to sengaki toto kanisaki. Ata ku mabongisi ya décembre 2021 ezalaki ya kobanda ba eklesia 17 na 2022. Soki nzambe alingi to kobanda sika oyo ba eklesia 27 et kozala na kati ya Bahrain, Berlin na Allemagne, Casablanca na Maroc, Cochabamba na Bolivie, Edinburgh na Écosse, Ho Chi Minh na Vietnam, Ibadan na Nigeria, Kampala na Uganda, Lviv na Ukraine, Naga na Philippines, São Carlos na Brésil, Stockholm na Suède, Saint-Pétersbourg na Russie, Sucre na Bolivie, Taipei na Taïwan, Tijuana na Mexique, pe Varsovie na Pologne. Nanzela ya ba implantation oyo na ngolu ya molimo mosantu, mouvement na biso ya sold out e ko koma na kati ya 56 nations. Wow! Toningi ko pesa matondi mingi e pa ya bakambi ya GLC, Dr. Tim Pelian Kernan e longona Dr. Kip pe Elena na ndenge basali mosala makasi po na kobongisa conférence ENA oyo ya kobosa na te po na bato banso. Tozali na batondi mingi po na makambo nyonso oyo bazali kosala. Ba mbongwana mingi ya nguya ekosalema na basanza oyo ezali koya. Kasi awa ezali mwa ndambo ya kosambela po na yango. Na episode na biso molekaki elobela maki ete Raja na Debs Rajan bakokene na eklesia ya Miami po na kokoba na formation na bango. Kasi, molimo santu na esika na yango etindaki bango na sanza ya Oktobre na eklesia ya Sydney oye kambami na bakambi ya secteur mondial ya Austral-Chine, Joe Pekeri Willis, po na kokoba na formation na bango. Luke, Brandi pe ba eklesia nyonso ya Asia ya Sud, basali na botondi mingi po na barajan na nyonso oyo basali ko banda na groupe moko ya moke ya Chennai na 2009, Kino Sikawa, koko manabe eklesia ya 5 ya kokamwa na Inde pe na Nepal. Lokola mingi kati na bino boyebi na mokanda oyo eleki oyo etangamaki na ba eklesia na bino na ebandeli ya bitumba ya Ukraine, Oleg pe Aliona Sirotskin oyo bazali bato ya Russie pe ya Ukraine bakendaki kosangana na eklesia ya Chicago po na sécurité. Sima ya masolo mingi na ba makin pe ba kozei pe makanisi mingi libote ya Sirotskin ba ponaki kotika bokambi ya secteur mondial ya Eurasie po na kokoma ba berger. Na losambo ba kokende na eklesia ya Londres oyo ekambami na Michael pe Michelle Williamson po na kozwa formation mosusu. Na mbongwana ya bokambi ya monene oyo ki pe bakambi misusu ya ba secteur mondial, ba mona ki nzambe kopesa bango mitindo mosusu pe bokeli ya secteur mondial ya sika. Secteur mondial ya Europe oyo ekambami na ba Williamson ekozala sikoyo na Ukraine pe na ba pays Baltes ya Estonie, ya Lettonie pe ya Lituanie. Ba nation misusu ya secteur mondial ya Eurasie, essentiellement ba nation ya kala ya Union Soviétique oyo Russie ezali ya liboso ekosangana na secteur mondial ya PAC na kombo ya sika, Fédération du Nord, oyo ekokambama na Dr. John na Emma Kozei. Mokano ya yambo ya John na bokambi ya secteur mondial oyo ya sika ezali ya kobanda eklesia na Saint-Pétersbourg na Russie na sanza ya Octobre na kotinda Gustavo na Anna Piai na ya Moscou bakambi mibale ya mpiko tope ya Courage oyo bazwaki ba formation epai ya Kip na Elena kuna na Kiev.
Et le kimo bamboula, kip apesa kilite ya moko na mokanda ya Nehemi, et pa yuapi akokanisa ki kotonga mur ndinga ndinga ya Jérusalem na ko evangelize mokili mobimba. Porte moko na moko ezala ki eklesia ya ekoti ya Nzube, pe eklesia moko na moko esengeli etonga mur kino na porte oyo elandi, na yango eklesia oyo kolanda yango nde ekosilisa bongo mur wana na mokili mobimba. Lokola bakambi bazali kokoba, kotombo la mape kotinda malibanda, secteur mondial ya Amérique latine oyo ekambami na Dr. Raoul Pelinda Moreno emoni mbongwana na kokamwa na bokambi po na kopanza sango malamu na ngambo ya eteni na bango. Tozali na esengo ya komona bakambi ya bilenge lokola Danilo pe Carole Batonglin kozwa bokambi ya Bogota na Colombie po na kotambwisa eteni ya nord ya Amerika ya sud. Petou Liope Vaita, Amaral Bazali Sikawa, Kokamba Ministère ya Campus ya Engumba, Mexico, Peko Tambu Samosala ya Kopanza Sango Malamu ya Amerika Central. Nababikano Oyo, Pe deja Vinina Bia Rodriguez ya Sao Paulo, Oyo Bakambaka Brésil Mobimba, Pe Alfredo na Alejandra Anouche ya Santiago, Oyo Bakambaka Eteni ya Sud ya Amérique du Sud, Oyo Balobaka Espagnol. Mur ya eteni ya Amérique latine, mobimba ekozala ya kotongama. Na mokolo ya 8 septembre, Eklesia ya Nguya ya Dubaï, oyo ezali église pilier ya bikolo ya Arabia ya Golf, eyambaki bakambi na yango ya sika, Marc P. Maika Carbonel. Bomoko na motema pe na molimo, mpona kopanza sango malamu na mokili mobimba, ata na talo nyonso, secteur ya Trab Road, oyo ekambami na Dr. Tim Pelian Kernan, bapesaki lisusu moko ya bakuplo ya makasi ya ministère na bango, ngolu ya kotika secteur mondial na bango, pe kotia makanisi na bango na kotonga royaume ya Nzambe na secteur mondial ya Moyen-Orient, oyo ekambami na Cory P. G. Blackwell. Bakarbonel bazwaka libatisi na bango na discussion biblique ya Michael na Sharon Kushner ya Los Angeles. Na sima ya 2015, lokola bazalaki bato ya Philippines, lokola ba disciple ya mbula moko bakotaki na équipe missionnaire ya Mani, Ricky P. Colin Chalino, bakomisaki bango bakambi pe babandaki Ecclesia ya Baguio City na 2021 pe bakolisaki yango kolongwa na 13 disciples kino na 56 disciples kaka basanza zomi to 10 ya pamba. Bakarbonel bakomi sikoyo bakambi ya secteur géographique po na banation ya golf. Tokoki kozela te komona nyonso oyo Nzambe akosala po ete ye apambolaka ntango nyonso. Ba oyo bandimi apel ya kokende esika nyonso kosala eloko nyonso pe kotika makambo nyonso mpona bolamu ya kopanza sango malamu. Pe sika awa tolanda liyebisi moko spécial ya Sopi ya Chris Adams oyo azali mokambi ya Sopi pe ekolanda mokolo moko na bomoi ya ndeko na biso Katia ya Varsovie na Pologne. Boyamba bambote ya Soldat Press International. Sango malamu ezali ete 18e volet ya bibliothèque ya Sopi esili kokota na Amazon. Buku oyo ya motuya projet Tyrannus ekomami na Mike Patterson ya Église ya Boston ezali guide mobimba mpona kotonga ministère ya campus oyo elenda pe ezali kobota mbuma na nzela ya mwa ba principe pe ba stratégie na maimatali bokambi ya ministère. Ezali pe kolakisa ministère ya campus uta tango ya Yesu kino mokolo ya lelo. Esengeli koyeba ete buku oyo ezali kaka mpona ba étudiante kasi ekosunga pe ba marié, ba célibataire pe ba adolescent. Tokutani bongo na Amazon mpona kozwa buku oyo ya motuya. Na koma disciple ya esali mobu moko pe nazwa kalibatisi na ngai na septembre. Ya malamu ezali ete, na tango wana, kip na ele na makin bazalaki na Kiev. Kip ateyaki eklesia ya mubimba ya Kiev ba principe ya liboso. Nazali na mateya ya liboso oyo kip ateyaki. Lelo, elendisa kondima na ngai. Na botama na Kiev, pe nazwa libatisi na ngai kuna. Kasiko ya na ngai awa na Pologne, ezalaki na suka ya sanza ya fevrier ya mubu oyo,
tango bitumba ezalaki. Po na komi batela, na sosola ki ete, na koki kozala na kati ya mboka oyo ezana bitumba te. Tango na komi awa, tozala ki na esengo pamba te, tokutana ki na badisiple oyo bayaki kosunga badisiple ukrainien. Nick Denis Borderi, oyo bazali bakambi na biso ya Mercy Worldwide, nazala ki na esengo ya kokutana na James Morgan, pe Deudre. Ezalaki kitoko ya komona ete bazalaki wana pona kosunga biso. Pe Borderi atunaki ngai, nini nazali kozela pona kobanda eglise awa. Nandimaki pamba te, na mobu moleki, nazalaki pona mbala ya liboso na ANC na Paris. Nick Denis Borderi, oyo bazali bakambi na biso ya Mercy Worldwide. Nazalaki na esengo ya kokutana na James Morgan pe Deudre. Ezalaki kitoko ya komona ete bazalaki wana pona kosunga biso. Pe Borderi atunaki ngai, nini nazali kozela pona kobanda eglise awa. Nandimaki pamba te, na mobu moleki nazalaki pona mbala ya liboso na ANC na Paris. Pe namonaki lolenge eklesia ya Londres etindaki ba missionnaire na Edinburgh pe na milobelaki bui. Na kosepela kozala na esika na bango mokolo moko. Kasi nani andimaki ete Nzambe akokokisa ndoto na ngai na tango mukie. Yango wana nandimaki ya solo tango nyonso tozalaka na batango na biso ya kimia. Na sima na yango tosunganaka na universite po na kokabola kondima na biso na baeto kutani na bango pe na nzela ya réseaux sociaux. Sango ya malamu ezali ete mbula oyo na kotanga na université oyo. Ezali université principale ya Pologne. Na koki kozala kuna mokolo mobimba po na kotanga pe po na kosala misala ya Nzambe. Na sima na yango, tozalaka na ba étude. Tokendaka pe mingi na centre ya ba réfugié po na kosunga ba réfugié ukrainien po na kosakana na bana pe kosala misala nyonso. Mikolo misusu natangaka Bible komami na polonien, tope livre nyonso ya polonien, pamba te moko kati na biso awa azali polonien, esengeli na biso toyekola koloba polonien. Sango malamu ezali ete, lobi tosalaki étude biblique na biso ya liboso na polonien. Na sima na yango, tokoki kozala na ba réunion lokola dévotionnelle ya vendredi epai wapi tozalaka na ba jeu ya kitoko pe kolia ya malamu pe mateya ya kitoko. Nazalaki inspiré ya kozala na GLC pamba te nazali na esengo ya komona libota na ngai ya mokili mobimba. Nazali na esengo ya kokutana na libota na ngai pe etiaka ngai na sécurité. Namonaka yango lokola eteni moko ya Lola tango namonaka ba disciples nyonso koyemba banzembo. Tozali na esengo. Tozalaka esika moko pe nayebi ke nakoki kotiela bango motema pamba te bazali na kondima moko na ngai. Kondima na biso ya makasi ezali kolingana biso na biso. Pe tango tozalaki kuna namonaki penza bolingo ya badisiple ya mokili mobimba. Nazalaki na esengo ya kokutana na badisiple ya Australie pe Europe mobimba. Nazalaki na esengo ya komona badisiple ya États-Unis, ya Brésil pe ya Mexique. Ya solo na lingaka libota na ngai. Naza na esengo ya kozala na GLC. Tango nazongaki na Pologne, nazwaki mokano ya kotonga eklesia moko ya monene awa. Pamba te, namonaka ba disciple ya kuna pe ezali malamu kozala na ba disciple ebele esika moko. Ezali penza libota na mokili mobimba oyo ezali kosunga biso pe nalingi kosala makasi pona kolanda eglise yango awa na Pologne. Matondo mingi Katia na kokabola na biso bomoi na yo pe pona lolenge na yo ya kopesa bomoi na yo pona kopanza sango malamu mikolo nyonso. Tokokoba kosambela pona yo pe pona eklesia ya Varsovie. Sikawa basango malamu ya molongo. Tobanda na mise à jour ya bakuit inaugural oyo uti kosalema. Équipe missionnaire ya Aubert ya 15 disciples oyo ekambami na
Ngujo, bazwaki bato 53 oyo bayaki. Équipe ya Casablanca ya 8 disciples oyo kambamaki na Ngwani Armel na Kwasi Silviane ezalaki na ba participants 78. Ba Dwidon na lisalisi ya ba Silivan tango ba bandaki Ecclesia ya Baton Rouge. Équipe na bango ya ba disciples 12 ezwaki na bato 73. Équipe missionnaire ya Oklahoma City oyo bazalaki ba disciples 16 na Bukambi ya Pavance ezalaki na bato 79 oyo bayaki. Équipe missionnaire oyo ekambamaki na ba Foxes na Iowa City kaka na ba disciples 15 ezalaki na bato 132 na mayanga niwana. Pe équipe missionnaire ya 13 disciples ya Kampala na Uganda oyo ekambamaki na Ozas pe Ariel Antoengbe ezalaki na bato 100 oyo bayaki na mayanga ni pe ba pambolamaki na ba baptême misato. Kembo nyoso ezonga epai ya Nzambe. Na mokolo ya samedi 10 septembre, 4 disciples ya San Francisco ya équipe ya football américain ya université ya Californie na Berkeley, Oluwafemi, Isaiah, Patrick Namuelu, babetaki na bandeko na biso misato ya université ya Nevada na Las Vegas, Jordan, Senika na Sébastien. Po na mbala ya liboso, oyo nde mosala monene ya ba Ecclesia ya San Francisco pe ya Las Vegas basali po na kobongola ba athlete ya minene oyo bazali bakambi ya makanisi ya kokamwa na campus. Wow. Eleki mwa basanza Kel pe mwana na ye ya mobali ya mibu sambo to pe ya 7 ans Justine Bouma bakutanaki na bakambi ya Mercy Worldwide Nick pe Denise Bordieri na elikia ya kosangana na bango mpona mabongisi ya bolingo ya kosunga pe ya mitema malamu mpona kotonga bibliothèque pe centre d'études mpona bana na kati ya centre ya ba réfugiés ya Kasper Zaka na Varsovie kuna na Pologne. Sima ya ba mwa ebele ya mabongisi ndoto ekokisamaki tango ba ambassadeur ya Mercy elongo na Kel Justine Nari batongaki ba étagère bapakolaki couleur na ba mur babongisaki ba livre pe basalaki ba événement ya esengo mpona bana nkama moko to pe 100 oyo bafandaka na centre ya ba réfugiés. Na Ecclesia ya Londres ndeko na biso kwa Bena Ozei oyo azali étudiant ya histoire pe politique na université ya Oxford pe azali na poste moko na kati ya communauté ya secrétaire ya lisanga ya ba étudiants. Azali na kati ya liste ya 150 étudiants ya ba africains pe ya ba caraïbes oyo baleki malamu na Royaume-Uni. Ezali penza mbano moko ya kokamwa po na ndeko na biso. Na Ecclesia ya Sydney oyo ekambami na Joe pe Kerry Willis ministère ya campus et inspiraki Ecclesia mobimba pamba te debe ya université ya Sydney ekoli elongwe na 4 pe ekomi na ba disciples 10 na bobu oyo. Pe esuki kaka wana te na mokolo ya le 18 na sanza ya septembre Waz Oyari étudiant ya sciences médicales na université ya Macquarie azwaki libatisi na kati ya Christo. Pe na mokolo ya le 25 septembre 85 disciples ya Sydney bazwaki 232 participants na mayangani ya journée internationale na bango pe babataki record na bato 70. Na mokolo ya 11 septembre bandeko basi Ecclesia ya Lagos oyo bazali kokambama na chinière akifenwa basalaki milulu moko ya nguye ya journée de la femme na titre ya plus cassé kaka na basseur 73 bazwaki bongo 270 participantes. Conférencier invité na bango Patricia Femba mokambi ya ministère ya basi na Afrique francophone ateaki na nguya nyoso na kolamusa basi po na bayeba ete bazali mingi na kati ya Kristo soki basangani na ye. Kaka mokolo wana Lagos emonaki ba baptême misato kati na bango basi mibale. Ecclesia ya Johannesburg oyo ekambami na bakambi ya secteur mondial africanus Dr Andrew P. Patrick Smelly esalaki milulu po na 3e anniversaire na bango bato 129 bazalaki wana pe libatisi moko ya kembo. Kaka na baposo misato ya sanza ya septembre secteur mondial africanus et monaki bato 31 ko bakisama na royaume. Na kati ya babatemu wana mingi bazali ya ba Ecclesia ya Afrique francophone oyo ekambami na Blaise pe Patricia Femba.
Oyope, ba sepe la ki nabo, ba ki sami ya bato 22, ya motuya na royaume de Dieu. Pe si kawa, pou na kousou ki sa épisode Oyo, toko zongi la Ecclesia mi balé, Oyo ba sala ki milulu ya 10e anniversaire na yango. Wana tozali ko koba na komona, mabongi si ya nzambe lo lenge bo pandi sangu malamu na mokili mobimba, ezali ko salema. Ezali ko lindi sa, na komona ndenge, mangomba ezali ko koba ko kola, malamu pe ko zala makasi na bambula. Na santa ya septembre, ba Ecclesia ya Boston pe ya San Francisco, esala ki ba gut po na 10e anniversaire na bango. Nzambe azali ko bakisa, bato ebele penza na royaume na nzela, ya bokasi na bango. To banda na Boston. Na tango ya pandémie ya COVID-19, Dr. Mike na Chanel Patterson, babandi campagne ya kokolisa Ecclesia ya Boston, bazala ki 53 disciples na 2020, kino na 124 sikoyo. Loko la ba disciple bakola ki na bondimi, pe na kobakisama, Boston ekokisa ki mokano na yango ya losambo pe e inspira ki lingomba nyonso ya côte est ya Amerika. Na le 18 septembre, ba disciple oyo ba utaki na etuka mobimba ya Nouvelle-Angleterre basangana ki na Boston pona molulu moko ya kembo ya 10e anniversaire na bango. Na mobu moleki, Ecclesia ya Boston ebandaki ba Ecclesia ya Providence na Rhode Island, Manchester na New Hampshire pe Portland na Maine, oyo eyebani na nkombo ya Église Chrétienne Internationale ya Casco Bay. Na bato koleka 200 oyo bazala ki wana na kuite ya kafu kafu ya anniversaire, Raphaël pe Melissa Jerez, basala ki repas du Seigneur, pe Kevin na Jana Dawson, basala ki contribution. Kult Mina esuka ki na message moko ya kitoko makasi na titre ya koningisa babikolo to faire bouger les nations. Oyo eteyamaki na mobandi Ecclesia ya Ebandeli. Coltin, Roy, pe bazwaki 3 baptêmes. Moko na ministère ya campus na Casco Bay, pe libale na Boston na kati na bango moko azali étudiant ya université ya Harvard, mokolo kitoko penza. Mwa mibu mileki, Ecclesia ya San Francisco, oye kambami na Dr. Jason pe Sarah Dimitri, esala ki mwa mabongisi oye ba bengi na kombo ya Roger Kana. Pona ko panza sango malamu na territoire géographique na bango. Na bobandi ya 10e région na bango, na Bay du Nord, eleki kaka mwa ba poso, balonga ki kokoma na etuka mobimba ya Bay. Oyo esangisi bato pene ya 8 million. Ecclesia ekosala bongo programme ya yambo ya Company of Prophets, tope COPS. Awa, Jason Dimitri akosalela ba principes fondamentaux pona botondi ya Ecclesia pe ko pesa formation na bato oyo ba komisi kombo pona ko yanola na appel ya bokambi. Programme yango esali malamu mingi pona ko bimisa bakambi ya malamu penza na boye ete e komini kambo ya tina mingi na ICLS ya mbula oyo. Yango, ba programme ebele ya COPS e bandi na ba eglise misusu na mokili mobimba. Na mokolo ya 11 septembre, Ecclesia ya San Francisco pe esalaki milulu ya 10e anniversaire na yango. Na bakambi nyonso ya Ecclesia ya Dream pe ba disciple bele ya États-Unis mobimba bazalaki wana, ezalaki kit na bango ya monene koleka oyo nanu esalemante pe bato 101 bazalaki présent. Ezalaki esengo kozala na bakambi ya équipe missionnaire ya San Francisco Mike pe Brittany Underhill, pe ba membre mibale mosusu ya équipe missionnaire ya Ebandeli Aaron pe Charamen Visicini oyo balendisaki bato na oyo etali kopesa. Dr. Kip pe Elena Makin bazalaki pe na engumba pona libaku oyo ya lisitwali. Na tango ya repas du Seigneur, bato ebele batangisaki mai ya miso tango Elena akabolaki lolenge kani Nzambe abongolaki bomoi na ye bambala ebele na nzela ya nguya ya ekulusu, pe kip ateaki lite ya moko ya nguya na kombo ya nguya ya molimo mosanto. Kit wana ya siki-siki esilaki bongo na 13 baptême, pe botindami ya équipe missionnaire ya Église Chrétienne Internationale ya Fresno oye kamamaki na nguya na Eric pe Ariel Schramm. Boti na ya mission ya Fresno e lendi sa ki brandi mingi, pambate ezali mboka na ye.
Ndenge toloba ki yango liboso, Mike na Jason bazo ki pe diplôme ya doctorat na bango ya ICCM na GLC na sanza ya out eleki. Tozali bongo na esengo na bango, po ba réalisation académique na bango, oyo na nzela ya kondima oyo emonisami na bolingo pe mosala makasi etonga ki masanga mibale ya ndakisa. Wow! Ngai pe, nazali mpenza inspiré makasi na ba eklesia ya Boston pe ya San Francisco. Pe na litatoli ya ba disciple pe ya 4000 ya GLC kosambela na banzimbo ya sengo makambo nyonso ya minene nkolo asali po na biso na kati ya bikolo. Ya solo, tozali libota ti na suka. Ezali bongo, Joseph Matampila pe Rebecca Gitango oyo ba meme libino Good News Network. Sango kitoko, oyo nan bomona te.